Oyo biso nyonso toyebi na bana mike babotami lelo ezala nango kaka ya kolala. Eh, sikoyo lokola eza problème ke mama yo oza na difficulté ya papa, nalingi nalakisa yo sikoyo position oyo okoki kozala nango envers papa. Position ya kosibana ezalaka tard te. Sabango Egimbwa moza wapi Egimbwa moza wapi tozongisa Egimbwa moza wapi tozongisa bango kiboma. Bonjour, bonsoir. Bato balingaka émission na biso tozali. Tozali toujours na bino tosisaka na bino. Tozali pona journée ya lelo na ngai naloba mingi sur ba papa. Ba papa bakomi ko négliger biso makasi. Nayebi te soki eza nini to eza nini. Ba papa boyebisa biso ezalaka nde nini yango po biso pe tozali toza pe na posa oyo pe ba oyo wana balandaka biso pe toza na posa nango po heure mosusu okomona papa moko boye asalaka na ye abimaka ye mosusu po nayebi ba misala mingi ya société esila nango ba 15 heures. Papa ntango akobima papa akoma kobenda yango, abendi yango 19 heures, 20 heures, 21 heures, omona pe 22 heures papa akomi. Nzoka papa esika akendaki asisi makambo na ye to asisi asisi. Omona kaka papa na ndako, papa azalaki kobeta ba 3 ba 4 coups, papa akomi olemba, papa akomi ya mosusu moko moko pe ya par hasard. Papa na ngai ezalaka nini yango biso na bino tokolemba bino te, tokosilana na bino ti na suka. Kindumba na bino pe eleki. Bolukaka ma libolo yango ya couleur nini oyo bino bolukaka? Ya kopo ezalaka te, ya nzungu pe ezalaka te, nionso ezalaka kaka mesure moko. Bokendaka koluka nini? Bokenda koluka nini? Nionso mosusu omona baosalela ye nionso, bayambaka ye, basukolaka ye makolo, mais omona kaka papa na kidiba tue akimi, akeyi. Papa akeyi tango aye apesi raison, o te nazalaki te, o te nafandaki na mwa coin. Yo ovanda na coin ndenge nini? Nga moko navandi na ndako. Tango yo okeyi na coin, c'est que faut ozala na nga pembeni po mobali na nga, po na biso basi to decoraka nde mesa. Tango yo oza na coin faut nga pe nazala pembeni wana. Yo na coin wana yo ovandaka na nani? Papa akoma kovanda na ba nganda. Avandaka lisusu na ba terrasse te akoma na ba nganda. Nganda wana ezalaka na miziki moko boye ya mwa son ya se oyo bino boyebi ya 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 ba tata wana ya kala wana mwa ba vieux wendo. Papa akoma koluka ka wana. Sikoyo papa yo ovandaka na nani? Ovandaka na nani na kati wana? Po tango yo okendaka otikaka nga kaka naza na ndaku ozo kosa kosa nga yango omoni lelo tokoma ko remarquer ba mama bakoma konuna liboso ya ba papa. Ba mama bakoma konuna liboso ya ba papa pamba te ba papa bakoma kozwa mayi na bango bakoma koke ba preferaka bakosiba bana ya mikie po bango bazalaka kaka makasi. Sikoyo seke biso pe ba mama faut tokende oluka pe ba ujana. Omoni nde mokili yango ezo beba. Papa okeyi, mama okeyi. Sikoyo ndaku tokotika yango na nani? Po mama na papa nde babombaka ndaku. Bana na biso toboti tokotika bango na nani? Papa yo soki ozui mwa mwana mwa muke okendaka kofukamela ye. Aza ata na age ya mwana na yo te. Mais yo okomisa mwana na yo obengaka ye mwasi. Seke lokola yo obenge mwasi, obengaka pe mwana na yo ya liboso mwasi na yo? Pourquoi bino bozalaka na facilite ya kozwa mwasi ya mwana mukie? Pourquoi bozalaka na facilite ya ko violer? Est-ce que esi oyoka mwana mwasi a violer mwana mobali? Etikala jamais kozala. Mais eza bino kaka heure nioso a violaki, a violaki po bino nde boza na na beba un mois aza kaka mwasi epa na bino. Bosoto na bino tolembi yango. Papa ezalaka nini? Bino faut boyebisa biso oyo nini biso tokokaka te po biso pe tokoma kosala. Po neti nga nde naza boye nazalaka na nga prete na nionso. Soki oyebisi nga obi mama tozo banda kosiba na lelo ti naza pre osisa nga te. Kaka na misuni na nga nde naa nango boye osisa nga te ekomama nga pe te. Soki nayoki chaleur na kosukola mayi na libolo na nga esili kimia ekoti. Miliki na meli esili nani akoyeba? Sikoyo yebisa nga oyo ya bino ezalaka nini? Oyo bino ezalaka nini ata ozoliesa ye eh mosusu kutu na kokoma kolambela yo biloko boye okolia te. Mwasi no ya ndako akomi mabe libanda mwa mwana moko ya mokie eh mosusu pe abangaka yo te. Biso tobengaka yo papa Jean kuna babengaka yo Jean. Ngai mama mukolo na obengo papa nayebi importance na yo bana na yo baza mais bana wana ya mikie bayebaka ba importance na bino te aobengo Jean oza wapi te mama naza boye ozolengela ye pe ezalaka nini? Ezalaka nini bino na bana wana ya mikie? Papa, biloko na bino elingi kokita lisusu te. Biloko na bino elingi kokita te, biloko na bino eza kaka ya kotelema kaka boye, eza kaka ya kotelema. Alors ngai namoni ti bino bokoma osiba basoso bangulu, parce que na mabola basi bozokoka botonda te, mpo babi mobali soki obima otonda te. Nayebi te kotonda na bino, bozalaka nde bagourmand, bozalaka bagourmand parce que botonda te. Okozala lakisa oyo sikoyo position oyo okoki kozala nango envers papa. Position ya kosibana ezalaka tard te. Position ya liboso oyo biso nyonso toyebi na bana mike babotami lelo, ezala nango kaka ya kolala. Malgré yo olali, eza te kaka ke olali, malgré yo oza na se, mais faut oyeba kaka ko se défendre. Ozobaluka, ozodingisa luketo mpo papa mpe ase sentir malgré ye aza likolo. Ya mibale, obaluki, opesi papa na nsima. Ntango opesi papa na nsima, yo mpe ozo se défendre, ozo se défendre au fur et à mesure papa ako éjaculer. Ya misato eza ya kotelema. Ya kotelema, otelemi, opesi papa na nsima, papa asali mosala na ye ti asisi, ale yo otikali pepele. Ya 4 eza ya kovanda. Ntango papa avandi, yo ovandi likolo na ye, ale yo mpo bandi kosala mouvement, obandi kosala mouvement ti papa ako éjaculer. Eza nango tard te, eza tard te ke mpo okomi mama mokolo, mpo okomi mama boye, jamais. Okoki mpe kosala yango na kati ya chambre, boza bino mibale. Bamama lelo banunaka na bango te, bamama lelo bakóma kaka kozala kaka lokola kaka biso. Donc ya tard eza te, ya tard eza te. Sibana na mobali na yo na ntango nyonso to oyo aza na posa na yo. Eza te ke libala kaka faut azala na mbongo, azala nango, azala nango te. Kosibana esilaka te, wana bakunda biso na yango. Kosibana esilaka te jusqu'à ce que moko akokende, moko akotikala. Ale ata kotikala, ozala kaka na mposa basibo mpe kaka malgré otikala. Donc mposa wana esilaka nango te. Ye soki akei, akei na likata na ye mosusu, akoya su na oyo eza makasi, misisi etelema. Mpo nga alingaka ya monene, nga alingaka olia eloko ya moke te, nga alingaka ya monene. Ntango ekota na osentir wana, nga mopana akangi matoi, ebeti sonnerie wana nde na kose retrouver. Soki oyelinga ya mokie boye, eyebisanga na olia ya mokie boye mpo natonda to nasisa yango nyonso to ndeni. En tout cas namona oka lokola mwa biki ezokoma makambo ezomonana, mais eza na mai mokie. En tout cas nayebi te, nayebi te. Bamama, soki bolandi oyo ngai nayebisi bino, bomonaka bapapa wana ya koko wana babanda su kobima su te, bakóma kole sere na bino, mpo biso bana na bino toza na mosala mosusu tosala te, ka yango, ka yango. Soki te, ntango bango bapapa wana bakangamaka na biso, donc seke base retrouvaka. Olati mwa robe no ya mokusa, ozozwa mopepe, mopepe fe ekotaka na libolo na masoko, mpo tokomaka mpe molunge wana esalaka biso mpe mwa bien te. Molunge wana esalaka biso bien te, tobotaka mwa bamai na bamwa libolo yango. Donc faut nzoto mpe faut espiraka, nzoto faut espiraka, okobombabomba yango te. Bamama lelo bakomaka kitambala akangi na motu, maputa. E mama, bazala lisu te, bazala su te. Tika nzoto ezwa mopepe. Ntango ozotambola, ezopepula, ozose retrouver ke mopepe ekota partout, mopepe ekota partout. Bamama, nayebi te soki bazwa temps ya koyebisa bino oyo nayebisi bino lelo. Eza vrai, eza vrai, eza vrai. Bozwa temps, bosala yango, bokobenga ngai, bokoyebisa nga oyo nini ekoleka. En tout cas bozwa temps, parce que so bosali yango, bozala déçus te. Tozali, bobenga, bopesa biso basuite. Gimbwa moza wapi? Tozongisa gimbwa moza wapi? Tozongisa bango e kibomango bazo. Gimbwa moza wapi? Tozongisa bango e kibo. Gimbwa moza wapi? Tozongisa bango e kibo. Gimbwa moza wapi? Tozongisa bango e kibo. Gimbwa moza wapi? Tozongisa bango. Gimbwa moza wapi? Tozongisa bango. Gimbwa moza wapi? Tozongisa bango e.